Koloba mpo na Congo, Nico Mayengele abandi osi Tshilombo te. Tshilombo ne nous a pas amené la liberté d'expression. C'est un recul démocratique parce que aujourd'hui c'est une présidence sous haute surveillance de Kingakati que le FCC planifie. Tala, destitution à Kabund, FCC, ils ont réussi. Arrestation à Mokuna, bato mosusu babi ezali FCC. Dossier ya Ibrahim Kabila, bato bato balobi FCC. Ozomona ke bali une machine oyo bao déstabiliser Congo. Eza bacommission bato basalaka. Eza moyibi na lingala. Merci beaucoup. Tanga code pénal yali moyibi. Yali moyibi. S'il vous plaît. Baza badémocrate te. Tolérance, s'il vous plaît. Wana eza régime. Kabila Mukuna afundi ye. Mukuna aza wapi? Vous, l'UDPS, bodefendre Mukuna, botika kozoba peuple. Kabondu badestitue, bobimi wapi mpona borevendiquer? S'il vous plaît, vous avez quel genre? Un groupe de 200 personnes bamati na wewa, baproclame Tshilombo, basepeli na Limete, bobengi yango liesse populaire. Depuis que M. Félix Antoine Tshilombo a proclamé président, asali meeting populaire wapi mpona remercier peuple a voté? Na olobi peuple akosouffrir nde ocontredire ndeko Guilin oyo alobi vote ya M. Tshilombo à partir ya Kingakati eyali vote, eyali bénédiction ya peuple. Sikoyo eloko eyali bénédiction, comment peuple a souffrir? Alobi bénédiction, yo mpe peuple akosouffrir. Donc bénédiction, peuple akosouffrir. Bénédiction na Congo, Zambie a occupé mabele ya Congo na Tanganyika na Moba. C'est quelle bénédiction pour ndeko Guilin ya INC? Bénédiction arrivée à M. Tshilombo, dollar 190. C'est une bénédiction pour vous. Tout à fait normal parce que toza na kati ya yikiyiki. DG SNEL kande na annoncaka ke non, ezali premier opposant ya ndeko Félix Antoine Tshisekedi ezalaka DG ya SNEL, deuxième opposant na ye ezalaka DG ya Regideso. Voilà pourquoi alukaki kaka kata courant na ndenge na ye et puis alongi yango. Nico Mayengele, maloba ezalaki ngambo na yo parce que kobosana mpe te ke toza na dossier ya Tambwe Mwamba oyo Sénat a rejeté yango en bloc pendant que justice azalaki na posa na ye balongola ye immunité na ye. Maloba ngambo na yo, ndeko Nico Mayengele. Merci beaucoup, mwana mboka, merci. Na ndeko loba ete ndeko na biso awei, papa na biso, tokosenga ete basala autopsie, justice esala enquête na ngonga ya moke mpo mokili eyeba ete akufi na nini, nini ememi ye na liwa. Est ce que ali poison? Est ce que ali assassinat? Est ce que ali mort naturelle? Peuple ayeba mpo erassurer les autres juges. Po sur le plein droit, ntango juge akwei, bakoluka banome, badésigne juge mosusu na composition wana to mpe na chambre wana mpo bacontinue kosambisa. Mais ekosenga, soki basali recomposition ya tribunal, ekosenga ete basala lecture ya baprocès verbaux ya baaudience oyo esalemaki mibale wana mpo na zuzi ya sika azala mpe au parfait ya makambo ndenge ebandaki ntango oyo azalaki te. Okomona ke conséquence, mwa retard mwa moke okoki kozwa na dossier wana. Yango toprésente bacondoléance na famille ndenge tolobaki. Par rapport ya dossier ya monsieur Alexis Tambwe Mwamba oyo FCC, oyebi FCC nyonso akoconcevoir comme plan eresisaka kaka. Na comprena phénomène oyo te. Eza te parce que Lamuka mpe apuyaka ye na CC. Te, eresisaka kaka. Eloko kaka moko FCC akoka te ezali désignation ya monsieur Martin Fayulu, président élu, comme candidat commun. Wana FCC akanaka yango te. Yango omonaki dissidence esalemaki, bato bakei Nairobi, baki kosala baaccord mosusu. Mais tout ce que les FCC planifie, tala, destitution à Kabund, FCC, ils ont réussi. Arrestation ya Mokuna, bato mosusu babi ezali FCC. Dossier ya Ibrahim Kabila, bato bato balobi FCC. Ozomona ke bali une machine oyo baodéstabiliser Congo. Oyebi ke ntango badestitue Kabund, eza FCC. Même FCC, je suis là, même FCC basengi ye mpe alongola obe immunité. Badestitue te, Mwamba alingi atika nobe président, mais balongola obe immunité, basambisa ye. FCC aboyi. Deux poids, deux mesures. Koto bokweyisi Kabund, koto boprotéger Alexis Tambwe Mwamba. Donc peuple ye moko ajuge bato oyo bayiba vote na ye. Très bien. Tout ça pour la président national, il y a un syndicat commerçant de la RDC, Azali, cadre na kati ya parti politique ya IN. C'était tout à fait normal na dévoiler ka baseka nyonso mbala moko. Guilain Ekofo, tout ça na yo na kati ya plateau na biso. Ndeko Guilain, mbote na yo. Mbote, ndeko na ngai. Bonne santé? Santé eza ve soki te. D'abord nga moko na niveau ya famille toza éprouvé, donc okufela papa na ngai. Aza mpe na présidence? Non, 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 non. Ah, ye aza ancien agent ya OFIDA, ancien receveur ya ex OFIDA, DGDA, aoke kotika biso matanga na dimanche. Donc naza éprouvé. Et puis mpona président, le juge président aza na dossier ya wana, kosalisa dossier ya mwana mboka lokola kolandeka bacondoléance na bato nyonso baza baintervenaka na secteur ya justice mpe. Très bien. Oweleli yango pendant ke ngai nazoluka nabeto motuna. Tokei kasi. Situation ya bacommerçant eza ndenge nini? Situation ya bato oyo bakoteka, bamama na ngai ya matungulu ya nini, situation ya zando eza ndenge nini? Toke to attaquer yango le plus vite que possible. Gentiny Ngobila, il paraît que non, zando ezali ya kokangama, bazosala bamisala mpo bakomisa zando ekoma l'étage 4 niveau, 10 niveau. Malobongamu na yo. Papa, situation ya zando ya monene eza liwa. Donc bateki moni mpasi oyo bapapa na biso bamonaka na ntango mpo balitaka mpo tozwa lipanda. Bamama na biso, sikoyo bapapa na biso bateki baza komona mpasi wana koleka. Donc bazomona bakomi bawumbu na kati ya mboka na bango. Mwana mboka Gentiny Ngobila oyo aza kokamba ville ya Kinshasa aza motema mabe. Mpona kota na bozindo, tokosenga na tata mokonzi ya ekolo, mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, po ntango tozalaka na ye na IN avant koma président de la République, tozalaka na makambo ya société civile. Ntango wana le secrétaire général Bruno Mavungu azali, nayebisaka yango abi okozala mokonzi ya mboka, surtout lokola ozala na makambo ya basociété civile oyo, vous allez diriger la RDC et okokamba mboka oyo na ndenge moko ya malamu. Donc actuellement Félix Tshisekedi, c'est une bénédiction pour la République démocratique du Congo. Alors kozonga sikoyo na makambo ya zandu, papa na ngai, faut koyeba makambo ebandi wapi. La ville de Kinshasa, tozongi na 2005, la ville voulait à ce que bamoderniser marché central, batonga bamesa ya sika, batonga batoilette ya sika, batonga banzela nini, tout ça, batonga bamagasin. Et la ville asalaki appel d'offre, 17 sociétés esollicitaka ville. Andimaka société Safricom ya Mesiasala. Nde société ebimisi misolo nango, etongi zando, etongisa magasin, basigné contrat na hôtel de ville. Na kati ya contrat bayokani ndenge nini bakogérer ville, ndenge nini bakosala barépartition na bango, ndenge nini bakonommer bato mpona gestion ya marché central. Na kati balobi parti oyo amoniki aza lésé, exécution ya protocole d'accord eza lolenge wana te, a le pouvoir ya kopréaviser l'autre 6 mois avant. Bagouverneur nyonso baleka barespecta protocole d'accord. Nde ntango mwana mboka Gentiny Ngobila ye nde ye alobi akati contrat. La société Safricom amoni mécontentement wana, ake na cour d'appel, afundi ville, ville ekwei. Ake na ville, ntango ekwei, interjeté appel na Conseil d'État. Bake na Conseil d'État, ville ekwei. La ville maintenant abengisi biso basyndicat le 9 février. Abinga na ye na ye nabongisa zando, mais tala, justice ya mboka na bino ezopesa munde wana raison. Awuti mboka na ye koma mboka ndenge bomonaka moto awuti mboka na ye aya kotonga bamagasin na kati ya mboka ya bato. Biso totuni mona mboka Gentiny Ngobila: vous croyez que moto wana aza liboma? Okoti kaka na kati ya mboka ya bato, otonga 100 magasin. D'abord na zando mpo tia kaka conteneur, faut futa na administration ya marché 15 000 $. Sikoyo moto akota na zando, atonga 100 magasin sans que l'État na biso apesa ye autorisation, est ce que ezalaka esika wana? Mona mboka Gentiny Ngobila azangaki malo, mais nde alobi na biso ke non, nakobuka bamagasin wana, justice epekisi ye. Totuni ye, tolobi yo mpo koma gouverneur, c'est cette cour d'appel là oyo endima ete yo okoma gouverneur. Maintenant kaka cour d'appel wana edécide, Conseil d'État econdamné yo, olobi vous vous en foutez de la justice. Mais c'est grave. Kanda wana azongi epai ya biso bamatiti, bato oyo bazanga na bango ntina epai na ye, bato oyo baza na Sikoyo yo oyebisa biso, yo rôle na yo eza na nini? Ozwa rôle nini étant comme président ya En tant que président ya, nazali président national ya syndicat. Mosala biso ezali ya kodéfendre intérêt ya bacommerçant. Sikoyo esali nini? Ntango abuki biloko ya bato la kutu wana, afa kutu makambo ya coronavirus. Wana Gentini. Gentini Ngobila abuki na marché Kato. Oyo boza na ye na coalition FCC Cash. Vrai, nde toloba ndenge. Akomi sikoyo kolelisa bino. Akomi kolelisa sikoyo peuple, biso peuple, parce que na peuple wana MLC azali, UNC azali, PALU azali, na peuple na kati ya wenze catégorie ya bato nyonso bazali. Sikoyo Gentini Ngobila, bien que aza na FCC, mais baponaka ye gouverneur ya ville ya Kinshasa. Mokonzi ya mboka, tata mokonzi ya ekolo ya senior ordonnance apesi mpo asala mosala wana, aexécuter badécision pour satisfaire l'intérêt de la population. Lui maintenant, il fait le contraire. Aza combattre d'abord politique ya chef de l'État et par exemple faire souffrir pour cette population. Est ce que ezali mégestion te na part ya pouvoir ya Cash, mais bozobwakela yango Gentini Ngobila to ezali? Parce que à l'époque ezali so moto aleki attaquer bango, Kabila nde azosala Kabila. Mais sikoyo échange, ekomi Gentini Ngobila, ekomi FCC nde nde azobloquer, ndeko. Ndeko, mwana mboka, président de la République Félix Tshilombo Tshisekedi azosala makambo ya malamu mpona peuple Congo. Tozosentir mwa ntunga, omoni biloko soki bazolamba, soki ata na ebeli te, mokoyeba ntunga ya malamu. Soki mpe eziki, oba mwana kende kuna, biloko eza kozika. Par rapport à ce que mwana mboka Félix Antoine Tshilombo azosala, le peuple congolais dans sa majorité, nous sommes sur la bonne voie. Mais mwana mboka Gentini Ngobele, makambo oyo azosala, azocombattre nde politique ya mokonzi ya mboka. Parce que comment yo décide confinement ya Gombe, zanda monene eza na kati ya Gombe, bato bazongi na ndako, ndako na bango, bazozela badéconfiner, pendant que bato baza na confinement, yo sikoyo mpo okota na kati ya Gombe, lokola marché ezali eza na kati yango, fo oza na badge oyo ye mokonzi ya ville ya Kinshasa asigné? Pendant que bato baza na ndako bazozela, yo mokonzi ya ville ya Kinshasa organise pillage, vol, destruction méchante na bamesa na babiloko ya bato oyo etikalaki na kati ya zamba. Très bien. Rapidement, mwana Congo, toza na mwana Congo Francis. Mbote na yo, mwana Congo Francis. Mbote ndeko John, mbote na bandeko toza wana plateau. Na koprésente l'excuse mpona retard, ezalaki indépendamment de ma volonté. Nasali nyonso esengeli na niveau ya rond-point ipena, mwa bouchon mo esalami, yango na mwa retard. Wana ozofunda mbala moko bokonzi na bino. Non, eza incompréhension bajoueur, ça n'a rien à voir avec la gestion du pays. Est-ce que bozoyeba ke no na 2023 ezala question ya Gentini Ngobila te, eza question to FCC, eza bino nde bokozala face ya population mpo boyebisa biso bilan na bino, bosalaka nini? Est ce que bacommerçant base retrouvaki? Est ce que bamama basepelaki? Est ce que bapapa basepelaki? Est ce que bozoyeba yango ntango bobwakaka baflèche nyonso na FCC? Tokei. Bon ndeko, je pense que nga depuis nazwi maloba, nabwaki flèche mo na FCC te, mais nakoyambola na motuna na yo. 2023 eza mosika. Mandat ndeko Tshisekedi azwaki eza ya mbula 5. Je me rappelle, na campagne électorale, tant toke tolobi bovote candidat numéro 20, bovote na badéputé ya UNC na badéputé ya UDPS, mpo tozalaki na lingomba na biso ya Cash. Mais tomona majorité ebima ya ngambo mosusu, président abima ya biso UDPS. Soki bandeko baza dessus na baacte eza posé lelo, surtout na bagouverneur oyo baza na label ya parti ya FCC, population oyo avotaki mpe badéputé provinciaux, quelque part ye moko mpe aza responsable ya mabaku oyo akobeta lelo. Nabandi ete baprovince ezalaka mpona babengaka mwa autonomie. Bandeko bakosala mabe lelo en tant que bagouverneur, baza na baparti politique na bango, baparti na bango bakozala sanctionné au moment où tokokóma na baélection ekoya. Ngai na koprofite na micro na mpona yebisa nde na bayi mboka bacongolais ke mbala ya nsima tozala mayele. Oyo nyonso bokodéplore lelo, quelque part bino moko mpe boza à la base. Donc ngai nabeti bandeko ya FCC flèche te. Bandeko wana bakoma place wana mpo bacongolais bapesaki bango confiance na bango, babima badéputé provinciaux, bagouverneur. Donc ensemble biso na bango, na bango totire baconclusion mpona mikolo. Est ce que lelo tokolobake Gentini Ngobila azosala mosala kitoko? Te, ndeko wana osala mosala mabe. Toza ensemble na coalition, mais ntango nayoki ndeko na nga, pas na casquette ya allié na biso, toza na bango na cash, mais en tant que moko ya basyndicat ya bavendeur, nabandi ete nazoyoka ye mpe azoloba na bitando mosusu. Nalandaki, landaki. Donc ntango déjà namonaki na Facebook bamama bakokolela ke babengi biso na 2 heures du matin, toya na 7 heures, tomoni biloko na biso eziki. Bon, nayebi te bamama wana soki Gentiny Ngobila apesa bango bafonds de commerce. Nayebi te bandeko babimi victime ya barbarie ya baélément oyo bazalaki sur le terrain, basalaki opération. Nayebi te ndeko Gentiny mpe jusque là, malgré ke bakotangatanga ye, nanga se prononce te. Mais tant que le numéro 1 ya ville, fallait amitia mpe na bisika ya bato wana, mpo bango nde baza lokola bamama oyo babotaki badéputé provinciaux. Bapesi ebonga, akodondwa, akoyoka elengi ya poste. Bakino bakozala victime ya gestion ya ndeko wana te. Kogouverne ville ya Kinshasa elobi te okomi ya tokomi pomba, bayi mboka basouffrir. Ngai kolela ya bandeko oyo bakoteka na wenze aza nde kosala mpasi. Lelo bato nyonso bayebi ke coronavirus eza réalité na mboka na biso, ete la commune ya Gombe eza lisusu l'épicentre te ya maladie ndenge balobaki. La zone oyo lelo eza beaucoup plus touché ekomi, balobi, zone oyo nazoka soki ya Limete avec 248 cas. Mais soki tobi tuna question, Gombe yango badéconfinaka yango te ti sikoyo, baraison eza nini? Balobi oui, bamekaki kofongola mwa ndambo, mais zando ekozonga sikoyo te. Mais na raison nini? Nga na banzi ete bandeko bakokamba ville ya Kinshasa bameka mpe kopesa biso biyano, mpo eza bamituna oyo ezokotungisa te. Très bien. Voilà, Nico Mayengele, maloba ngambo na yo. Apparemment, c'est comme si toujours sentir force ya opposition te. Mpo na nini? Parce que bamama bazolela, babukeli bango, tracasserie eza na bawenze grave, eza kaka kuna te. Moto akotya biloko na ye, azoteka, baye kofutisa ye taxe, afuti taxe, c'est-à-dire bavalide place wana. Ape lobi bakoya kobukela ye lisusu place wana. Tozosentir opposition te oyo ezodéfendre intérêt ya population. Bamama zando bazolela, tosentir bino te. Eza dû na nini, Nico Mayengele? Tokei. Mwana mboka, kopesa ngai étiquette oyo ya ngai te. C'est-à-dire? Ngai naali opposant te. Opposition ekosalemaka na mboka oyo bato balongi maponomi na ndenge esengeli. Toali na phase ya contestation ya pouvoir en place, crise ya légitimité. Opposition yali te. Devant opposition, faut une majorité républicaine. Ntango oyibi vote ya peuple, kosala yango opposant te, benganga résistant. Moto oyo bayibi eloko asopozaka na eloko na ye te, arésistaka mpona kobotola eloko na ye. C'est la position que j'occupe. Oyebi, nayoki ndeko Francis alobi ete bato bavotaka mabe. Oyo tokovivre lelo yali mpe peuple aza na part responsabilité ya lisoni. Nayoki ndeko Guy alobi arrivé à monsieur Félix Guilain, pardon, mon ami de tous les temps, alobi que arrivé à Félix eyali une bénédiction pour le Congo. Ça, c'est une insulte aux yeux du peuple. Eza kofinga peuple. Afingi ndenge nini? Accordez-moi chaque fois double ya minute na bango mibale mpona kosala débat devant UNC na UDPS. Ça, c'est vraiment équité, c'est le droit. Pourquoi je dis que makambo ndeko alobi akokondane peuple te? Notre peuple avait bien voté. Ndeko, peuple avota bato ya UDPS na députation nationale eleke. Peuple avota bato ya Lamuka na députation nationale. Peuple asanctionna bato ya FCC, bato ya Kabila. Bozwi vote ya peuple, bocontourne yango. Kabila azwi majorité euti na moyibi, bolobi peuple ali na mbeba. Eza soni. Monsieur Félix Tshilombo alobaki nini? Namoni élection ya basénateur euti na fraude. Asuspendaka même installation ya Sénat. Très bien. Mpo na corruption oyo Francis akokondane peuple lelo ke peuple avota mabe. Mais mokonzi na ye alobaki ya eu corruption. Élection bagouverneur, on a dit haut et fort, basala même commission na présidence, il y a eu fraude. Olanda yango lelo ekomi peuple avotaki mabe parce que il y a un deal. Kabila esika alongaki te, amipesi 385 députés. Bino bozwa présidence, ngai botikela ngai parlement. Yango bakokaka kocritiquer Kabila te na fraude. Depuis quand CENI oyo ekotoli papa Tshisekedi élection, oyo ekotoli bomba élection victoire, oyo ekotoli Fayulu? Dans le même système, ekoma mosantu lelo pour proclamer M. Tshilombo sans soubassement. Bureau de vote par bureau de vote yalaka te. Ba vote azwa na Kasai toyebi te. Kinshasa toyebi te. Na position wana moya ba critiquer ba député ya Kabila bawuta na mayuya ezali te, bakokosela peuple. Tala bato oyo bakokonza mboka bakobanga Kabila mpo baloba ete majorité Kabila wana na parlement eyali peuple apesaki ye te, eyali majorité ya CENI. Ba preuve yali ngai moto ya mobeko na preuve bakositaka mpe même témoignage, na preuve bakositaka même absence ya baélément matériel. Ntango CENI a proclamé résultat sans bureau de vote par bureau de vote, absence de preuve. S'il vous plaît, 30 secondes. Tango Doumbouya, moto ya PPRD, alobi mais monsieur Tshilombo est là par la volonté de monsieur Kabila. Bakangai batie na boloko outrage au chef de l'État to akosi Haruna abi mais cash ya bango na biso tocréaki Félix Tshilombo alaki kanda na biso, alobi yango plusieurs fois. Lelo oyo bakiapononi parce que candidat na bango ezali Shadary wana beteli. Merci beaucoup. Zela, zela, s'il vous plaît. Débat tozobeta, tobeta lisolo ya bamama oyo bazosouffrir, bamama ya zando oyo balali, balamuki, bayebo bakuti bamesala bango bapandi pandi, ondire baza baétranger, bavandaka na Congo te, nde baza banyama. Bacommerçant na biso barespectaka bango te mpa bakonzi na biso. Nde débat place toza nango, tokende. Ngai naali invité na yo, peuple akolandaka ngai na minute na ngai. Tika naloba oyo peuple akoyoka ngai. Ata na répondre na question na yo te, problème eyali te. Te, répondaka mpe na question. Merci, nakozonga na suka. Tokei. Yango wana ndeko Mosengo aloba oyo, Mosengo moto ya mayele, il suffisait que Félix a reconnaître sa nette et claire défaite mpo Kabili ekweya makalikali. Bakanga Mosengo. Kabila na mbongo alobi nakotalisa te, alingi akosa peuple ke peuple avota mabe, c'est faux. Kabila na mbongo alobi kopublier monsieur Félix Antoine Tshilombo eyali mensonge spectaculaire. Aza na Kinshasa awa. Oyokaki Jeune Afrique a publié la semaine au cours de laquelle M. Félix Antoine Tshilombo a été imposé comme chef de l'État par M. Kabila. Bafunda Jeune Afrique, bozo ba peuple était, élection esalema, peuple a voté, mais résultat c'est peuple était. Très bien. Rapidement. Rapidement. Olobi peuple a souffrir. Nde au contredire ndeko Guilin, oyo alobi vote ya M. Tshilombo à partir ya Kingakati eyali vote, eyali bénédiction ya peuple. Sikoyo eloko eyali bénédiction, comment peuple a souffrir? Alobi bénédiction, yo peuple akosouffrir. Donc bénédiction, peuple akosouffrir. Bénédiction na Congo, Zambie a occupé mabele ya Congo na Tanganyika na Moba, c'est quelle bénédiction mpona ndeko Guilin ya UNC? Bénédiction arrivée à M. Tshilombo, dollar 190, c'est une bénédiction pour vous? Zando bakangi bato, bakonyokwama, 30 000 familles qui vivent et 30 000 vendeurs, plus de 100 000 familles. Po vendeur moko wana bato misato, B5, c'est 150 000. Mpona ndeko Guilin, c'est une bénédiction. Arrivé à M. Félix Tshilombo, bato bakokufa cascade la présidence, c'est une bénédiction. Bazuzi bakokufa, c'est une bénédiction. Mboka sous pilotage automatique, c'est une bénédiction. Oh, ndeko, ozala kozala paniqué te. Bino UDPS korespecte, toujours agité. Yango bakangani Kabunda mpo na agitation na bureau. Bokokonza ndenge nini? Vous n'avez pas été préparé à gérer. La première des personnes à critiquer na débat contradictoire par rapport à l'actualité ezali koloba ete Corneille Nanga akosa. Très bien. Monsieur Kabila, Voilà. moment président, bobanga Kabila mpona nini? Kitoko. Bakosilisa bino ndeko, bokontinue kobanga ye. Kitoko, merci beaucoup. Mwana Congo, rapidement, est-ce que na ndenge oyoki ndeko akoloba, est-ce que okoki korectifie maloba outi oloba ke non Bénédiction. Bénédiction, orectifie kaka mwa ndambo, parce que bato baa na bénédiction balelaka te. Yo olobi bénédiction, mais ya ozolela na nkombo ya bacommerçant, omoni te ke eza mpe kaka bayikiyiki. Toke rapidement avant tokota dossier ya Jean-Marc Kabund. Toke. Non, non, il y a ceci. J'insiste, j'ai mis ma main à couper et je confirme que moi, mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, c'est une bénédiction pour la République. Prouvé yango, toke. Na prouvé yango. Nazopesa. Nakokende d'abord na domaine ya enseignement. C'est vrai, coronavirus, hein, eye elalisi mwa moke masolo na mboka oyo. Mbula nini na mboka oyo bana ya classe kobanda première ti 6e batanga classe ofele? Ye ndeko Mayenge aza avocat, ye atangaki classe, papa na ye na mama na ye batangisaki ye kelasi, eza bazalaki na mbongo, eza bazalaki na mbongo te, mais première ti deuxième secondaire na mbongo bana batikala kotanga ofele te. Mais na ntango ya mwana mboka Félix Tshisekedi, moins d'une année totangi kelasi ofele. Na ntango ya mwana mboka Félix Tshisekedi na mboka oyo nayebi te, lelo tozosala émission, tozoloba, yo senga départ ya gouverneur ya ville ya Kinshasa, balongola ye. La liberté d'expression, ndenge mwana mboka azoloba boye, tozwa ata na barégime oyo eleka, ntanga Mobutu, Mzee, na même ntango ya Kabila, na liberté oyo aza nango lelo, ndenge azoloba boye, nayebi te ntango mosusu biso na yawa tokopana na émission bakati. Mais toza na liberté d'expression oyo ntango mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi aye, apesi biso na liberté. Eloko ya liboso Nzambe apesaka moto na mokili, après avoir kosala biloko nyonso, eloko oyo babotolaka biso, ye azongiseli biso yango. Donc tokomi na liberté ya koloba lelo. Na liberté wana, soki yango te, nde zanda monene elingaki ekende, parce que mwana mboka Gentiny Ngobila akoki mpe kopesa zanda, apesi na bapaya, basali mpe mbona ndenge na bango, moto akoloba aza te. Mais lelo bacommerçant totelemi, le 16 juin toza na balabala mpona kosenga révocation. Quelle finalité bokotelema? Mais mpona finalité? Mpona finalité ezali balorévoquer mwana mboka Gentiny Ngobila. Mpe tosengi na badéputé provinciaux, bato oyo bazonyokwama baza baélecteur na bango. Olandi mpo eza na moto mosusu atekaka na zandu mais avandaka na Kimbanseke, atekaka na zandu, avandaka na Ngaliema, atekaka na zandu, avandaka na Ngerengere. Badéputé provinciaux yangi tomoni babuki biloko ya bato, batumbi biloko ya bato. Mais ntango ezalaki likambo yango na mboka Jean-Jacques Mamba, mpo monake badéputé mosusu baza na bango mpo na peuple te. Kaka ndenge bakangi, bakei na Cour suprême, na Cour ya cassation, les députés nationaux se sont mobilisés mpona koassister moninga na bango. Mais mpona bango, mpona peuple, ndenge batumbi biloko na bango, tomoni badéputé baye te. Ezala kote ya biso UNC, ezala kote ya biso UDPS, ezala kote na bango Lamuka, c'est-à-dire moto moko aye koassister bacommerçant ndenge batumbi biloko ya zando eza te. Toconstate ke barevendication ya bandeko mingi eza beaucoup plus politique, eza sociale te. Biso awa, makambo oyo tozoloba eza beaucoup plus social, c'est-à-dire mpo na biso mwana mboka Gentiny Ngobila constitue un danger pour la survie du peuple kinois, surtout mpo na biso bacommerçant tozosouffrir. Donc eza lokola alingi abotola biso bosono oyo bapesaki biso, alingi abotola biso même makambo. Mokonzi ya mboka alobaka il faut faciliter l'émergence de la classe moyenne. Na programme na ye alobaki il faut bacréer babanque provinciaux mpona kofinancer baPME, kocréer classe économique moko ya malamu. Mais lelo atumbi biloko na bango, banani bakofutaka bataxe na babanque provinciaux? Ce sont ces pauvres commerçants. Très bien. Pour cette raison-là, voilà, bacommerçant na kati ya basyndicat, toza sept syndicat oyo tosangani, tolobi fo tobunda bitumba oyo na bokonzi oyo mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi apesi biso. Tobunda makambo oyo, tokende. Et puis na mboka oyo toyokaka biso bamilio, mais lelo peuple congolais afungoli miso, akomokoma mboka yango mpe ezalaka na mbongo ebele. C'est-à-dire na ministre na nani, moto to akomi mpe kobanga na mboka oyo kaka bainterpeller ntango mosusu directeur de cabinet ya président de la République, soit mpona likambo oyo esongolo ezalaka te. Na mboka oyo kaka même président ya assemblée to ya sénat babi balever immunité na ye, soit asali infraction moko, ezalaka te. C'est-à-dire tozokende, mwana mboka asali une année, na une année tosentir mwa makambo malamu. Alors aza bénédiction, bato nde bazolinga bafreiner bénédiction. Bato yango banani? Bato baconstitue majorité, eza bato baconstitue majorité. Voilà. Mpona kobundisa mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. Voilà, ndeko Franci, rapidement, malobongamu na yo. D'après yo, ennemi moto azobloquer bino baza banani? Banani bazobloquer bino? Rapidement, tokei. Ndeko John, koleka te mpo na contre vérité ebimi mingi awa. Fo toloba bosolo. Tokei. Koganga liboso ya micro eza kozala na raison te. Ndeko Niko Mayengela akopelisa monoko pandaka kobanga na nzela te. Lokuta ebimi mingi. Ndeko Niko, depuis 2019 tomonani te, tomonani kaka lelo. Mais Bénédiction pour toi. Te, ndeko Niko alobi awa. Crise ya légitimité ine ekolo Congo te, ndeko, tika lokuta. Crise ya légitimité oyo bolobaka na elekaka kaka na moto na bino, bandeko ya opposition. Ndeko Niko, oza koboya ke bino boza baopposant, omibengi barésistant, mais ngai nayebi ete ke kulutu oyo bino bosutenaka wana, ndeko Martin Fayulu, akendaki kosala boyokani na père ya résistance na Poto, papa Honore Ngwanda. Bapanzana mpo ndeko Honore Ngwanda alobaki ke no, Martin Fayulu alembi na ye komba résistance. Oyo bino bokosala eza mpo bodéfendre nini? Bodéfendre mensonge électoral? Mpo ngai nayebi ke vérité des urnes oyo bolobaka eza kaka te moto abima mokonzi na CENI me bapubliaka te, eza mpe ke mokonzi oyo abimi wana azala accepté par le groupe. Tomona pour la première fois na ekolo Congo, CENI a rendre verdict ya barésultats électoraux, population asepela. Or baponami mbala mibale tozwa na ekolo Congo, ezala na 2006, liesse populaire ezalaka te, ezala na 2011, liesse populaire ezalaka te. Mais pour la première fois tomoni Félix Antoine Tshisekedi proclamé président de la République, awutaki, population ebimaka nzela mpona kosepela. Eza kolakisa déjà ke makambo elekaka malamu. Mais ndeko, okoloba likambo ya population Limete te. Limete ikomi na kati ya engumba Kinshasa, mais totala baimage ya baprovince nyonso, tomona population azalaki na liesse oyo babengaka liesse populaire. Ndeko, ebi likambo ya corruption, ndeko Tshisekedi ye moko kutu akondanaka corruption ya baélection ya basénateur. Ndeko Niko Mayengele, na banzi ete koyi mokristo lokola ngai, loba bosolo, tika lokuta. Ndeko, biso nao toa baaveugle te, toa na miso mibale, tokomona. Olingi koyebisaka ke maponami ya bandeko sénateur esalamaki na lolenge esengeli? Tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi, le 24 janvier 2019, ntango ye akoprêter serment, alobaki nini? Alobi dispositif électoral na biso faut esubir bamodification. Pourquoi? Mpo tomoni bamakambo esalamaki na bamaponami nyonso eyi malamu te. Nga na banzi ete patriotisme ekosenga, ndeko Niko, nga na yo tosoutenir peut-être mokonzi na démarche wana. Pourquoi pas d'élection ya basénateur esalama na lolenge mosusu ke oyo ya second degré? Tomona badéputé provinciaux base comporte na balolenge base comportaki. Biso UDPS toza na 12 élus provinciaux na ville ya Kinshasa. Mais ndeko, oyo batrahisa population, bakenda kovote basénateur mosusu. Ndeko, comportement na bango na mabe wana, totelemelaka yango. Bato nyonso bayebi oyo. Mbano nini bazwaka? Bazwaki mbano nini? Nakorépondre kuna, ndeko. Kobungisanga balokuta ebimi mingi awa. Il faut toéclairer population kolanda biso, amemama te, kelasi kozonga kala te. Bana soki balandi makambo ya papa Niko Malengo, bakozwa mabungu tunu na bakelasi, biloko na felo. Ndeko, alobi awa te ndeko Félix Tshisekedi atiamaki na kibokonzi na volonté ya ndeko Kabila te. Bana ya kelasi na baprovince oyo coronavirus ekomi te, balobi kelasi ekozonga mikolo ekoya. Soki na kelasi batuni yo, mokonzi ya mboka aganyamaka na baponami ya le 30 décembre 2018, kombo na ye nani? Loba kombo na ye, papa Félix Antoine Tshisekedi. Soki olandi réponse ya papa Niko Mayengele, okobandela kelasi, okozali bungutu mpona matono. Bolanda biloko wana te. Ndeko apesa exemple ya Dunia ya Kilanga na yali magie na ba bacongolais, ba bacompatriote entre nous. Bandeko wana vraiment, nini ya malonga ekoki kobima na monoko na bango? Bandeko bamesanaki na Mobutu dictateur, bamesanaki na ndeko Kabila dictateur. Bavieille méthode wana oyo eza incompatible na bapratique ya état de droit oyo biso tokobundisa. Bango balingi ndeko Zonga sikoyo na motuna na ngai. Très bien, zonga sikoyo na motuna na ngai. Voilà, s'il vous plaît, 30 secondes. Oyoka na senga, soki eza na bacitoyen congolais oyo bakose prononcer au regard ya bacomportement émile ya bacompatriote wana oyo atangi, badunie, les autres, justice s'en saisir nango. Mpo biso toza na oyo toyebi ke babengaka séparation de pouvoir. Ndeko Tshisekedi aza exécutif. Ndeko, bakokoma wana. Ndeko abeti lisolo ya état de droit, abi état de droit eza réalité te. Te, lokuta. Biso toyebi ke l'état de droit, faut torespecte bainstitution eza en place. Ngai na ndeko toza bato tokokaki kolela makasi vraiment na barésultat baélection. Ebi mpona nini? UDPS Tshisekedi tokenda baélection sans délégué na CENI. Bandeko ya mokonzi ya kala baboya biso tochange ndeko Kalamba Jean Pierre, mais toyebi bon, avec ou sans machine à voter tokokende. Malgré bango bakosaki bakongole bakokende baélection na machine à voter. Répondre nga sikoyo na motuna na ngai. Nalobi oyo na minute oyo, ennemi na bino azali nani? Nani azobloke machine mpona makambo? Parce que oyebi bien, na ère ya remise et reprise, Félix azoloba, azoloba un mot, bopopulation abwakeli kuna. Félix papa alobaki: le peuple d'abord. Peuple. Peuple wana azosouffrir, nani azobloke, nani ennemi ya Félix mpo asala ya volonté ya peuple te? Tokei. Ndeko, motuna kitoko. Ndeko abaki akeno peuple avotaki mabe te. Na réitéré yango, ndeko Molière, père et fils babima badéputé bien élu na ville ya Kinshasa, bazalaki bato ya FCC. Lelo soki engumba Kinshasa ekotambola mabe, deux élus ya même famille et biologique et politique baza kosiéger na ville ya Kinshasa. Ndeko alobi yoki badéputé provinciaux base prononce na makambo esalemi na Zambie, rien. Bacongolais, bolala te, toloba na bosolo. Na français balobaka, ndeko John, dire la vérité à ton frère ne signifie pas rompre des relations. J'ai dit la vérité à mes compatriotes congolais, à mes frères kinois, que nga na bino tovota mabe po assemblée provinciale ekambaki na ndeko Godin Poi. Bino nde botya ennemi na bino Lamuka to FCC. Tokani rapidement, eza FCC to eza Lamuka? Tokei rapidement. Ndeko John, ndeko Niko Balenge nauti koloba awa, bajuge bakokufa. État de droit oyo Félix Tshisekedi alingi na Congo eza kombati. Liwa ya papa na biso Raphaël Nyuni, paix à son âme. Yani. Yani, je m'excuse, ndeko wana aza victime ya effectivité ya état de droit. Eza na bato na mboka oyo basala bamabe ebele, bamoni ndenge machine etiami en place, babi c'est fini. Biso lobi tokozala victime. Liwa wana, moi j'assume mes propos, eza travail esali na baofficine ya bato balingi état de droit te, nde baza la base. Banani, banani bazobloke? Jusque là ozolobelo te, s'il vous plaît. Jusque là toke rapidement mpo napesa mpe bandeko baloba. Bato baa kofreiner biso baza banani te? Ndeko, nalobi 20 minutes. Bakongole, bino nyonso boyebi ke ndeko Tshisekedi, wuta bandeki mokolo ya liboso kino sikoyo, akolakisa oyo babengaka volonté politique. Ndenge akose comporte na baacte akopose, bato nyonso bakotala keno ndeko oyo na esaleli ya ndeko Tshisekedi, on sent la volonté de servir son peuple. Mais eza na bato oyo babotama na mabe, bakola na mabe, bakomona odele soki mbongo wana eye, eza disparition politique na bango. Nabetisi te na bamobutiste, nabetisi te na bakabiliste oyo lelo bakoconstitue majorité na parlement. Majorité wana lelo ekomi koservir de pile na babonnes actions chef de l'État. Nyonso wana parce que babengani Jean-Marc Kabund. Nazozongepa na yo esili. Voilà, merci beaucoup. Rapidement, mwana Congo, est ce que tokoki koloba lelo oyo ennemi oyo azobloke machine mpo Félix atravaille bien te eza Lamuka? Pourquoi Lamuka? Jean-Jacques Mamba akesala pétition contre ndeko na ye Jean-Marc Kabund, babundaki na bango na opposition. Balobonga munani? Ndeko Francis ali jeune, ali mwana moke, kasi akosepumone mpona kodéfendre baantivaleur. Oyebi, crise ya légitimité, koboya bokonzi oyo ezali établi, eyali na constitution na biso na 2006. Déjà na préambule elobami ke uta 60 te toyaki kosala constitution oyo, bizaleli na biso eyali obe koyiba vote ya peuple, kozwa bokonzi na makasi. E Kabila yango etalonga na bokonzi, alobi: "Si j'ai échoué, je n'ai pas pu transformer l'homme congolais." Donc atiki l'homme congolais tricheur, voleur des élections. Crise ya légitimité na 2006, na 2011, na 2018. Oyebi, monsieur Kabila na 2011 na monsieur Tshilombo bakokani ndenge nini? Mpona kotalisa yo soki moto aleki mabe, lors ya prestation ya serment na ye, komona chef de l'État bakoya te. Sous Tshilombo, il n'y a eu qu'un seul chef d'État, Uhuru Kenyatta, na prestation ya serment na ye. Le monde avait rejeté sur le plan diplomatique, c'est un langage. Heureusement ozokoma na ntango ya Kabila, un seul président, Mugabe. C'est l'histoire récente wana. Omwana moke, makanisi na yo eza nanu makasi. Il y a eu que Mugabe na prestation ya serment. Différence eyali wapi na monsieur Tshilombo na monsieur Kabila? Un seul chef d'État abandi diplomatie, 150 voyages mpo mokili eyeba ye, mpo mokili endima pouvoir oyo lelo. Heureusement coronavirus ekangi ye na mboka, sinon mosolo elingi esila. Mais quand même, ando Tikandeko, aucun investisseur n'est venu. Mais akende kodefendre. Na voyage wana akendaki koluka reconnaissance internationale. Na ali moto natiangi droit international et aprêter serment, un seul chef de l'État na monde toyali na plus de 192 présidents. Tiango en terme ya pourcentage, nul, 0,000. S'il vous plaît, c'est un président légitime, ça? Il faut pas énerver le peuple. Deuxième élément, liberté d'expression de Kobila, s'il vous plaît. Tu étais avec moi, moi coordonnateur et ensemble ville à Kinshasa. Yo alaki na coordination ensemble na Kinshasa. Adjoint na ngai. Ngai coordonnateur. Ah, boyebani, hein? Tosali ba marche sous Kabila. Et liberté d'expression wana balinga baboma biso. Oyebi yango très bien. Tokenda ti na Sainte-Thérèse en risque et péril. Franck Diongo bakanga sous Kabila. J'ai défendu le dossier à Kabila na télévision, na terrain, tout ça. Kabila ne m'a jamais arrêté. Koloba pour na Congo, Nico Mayengele ba non Tshilombo te. Tshilombo ne nous a pas amené la liberté d'expression. C'est un recul démocratique parce que aujourd'hui c'est une présidence sous haute surveillance de Kingakati. Yo ti ozala eloko te, yo oboyaka ndenge nini, ndeko John? Courant na mai ozofuta te, okondima kaka te. Ndeko nanga, mpo tolekala badossier mosusu, ndeko Niko Mayengele. Yambo ete bakanga bafrontière na Kinshasa, nakendaki na Kikwit. Kongo eza Kinshasa te. Soki nde na Kinshasa ya commune oyo bamonaka mai te, tout Bandundu dans le noir. Ce n'est pas dit na Félix uta barégime nyonso. Mai, peuple akomona yango to akomela mai te. Yo loba ete courant na mai, tuna moto ali na Kibwila, moto ali na nini, na Kabe ya Kamwanga epai ya papa Tshisekedi, ali na pompe te, ali na mai te. Mbongo batindi mpona baprojet na Kasai, badétourner yango na bato ya UNC. Ministre ya UNC ye wana bafundi ete mpona mbongo ya baprojet ya Kasai. Est ce que yali Lamuka? Bato bakosambisa kuna, Kamerhe ali moto alamuka, détournement bamillion, yali Lamuka. Bolobi état de droit, s'il vous plaît, bosekisa peuple te. État de droit, ndeko Francis, yebisa ngai, mandat ya monsieur Corneille Nanga esi esila kala. Pourquoi Tshilombo akosenga même pas audit ya CENI mpo CENI akobimisa ye na poisa? Pourquoi parlement kobenga CENI tazwa rapport financier? Mandat esila. CNSA, Olenga Nkoy fait quoi? Vous qui prenez l'état de droit, sur base de quel texte juridique Olenga Nkoy akongola mbongo ya l'état? Albert Yuma, dossier à 200 millions, état de droit? Dossier ya Kyungu Gédéon, atuta bato na maboka, ali wana libre, état de droit? S'il vous plaît, bofinga peuple te. Papa Etienne nano apoli te. Merci beaucoup. Ah, omoni sikoyo, omoni ntango nanga ebandi. Merci. Tokei 30 secondes. Nakosala débat na deux bato ya Kabila. Likambo eza te, tokei de bato ya Kabila. De bato ya Kabila, UNC na UDPS bali bato ya Kabila. Patron ya majorité na bango yali Kabila. Ntango adécider Tshilombo akoma mokonzi, bomoni yango. Ntango adécider Kabund alongwa, bomoni yango. Ntango adécider nani, Alexis Thambwe Mwamba kweya te, bomoni yango. Moto akokonza ekolo yali monsieur Kabila. Yango wana ntango bokoloba état de droit, nalobi yango. Monsieur Kabila na combattre uta kala, ça fait plus de 20 ans banda Kabila azwa pouvoir na 2001. Eza te ntango bapesi no parti ya bokonzi, bobosana bato bakufa mpona bitumba démocratie. Kabila atumba bato, système ya Kabila etumba bato na UDPS. Bato wana ti lelo bosambisa, bopesa bango ata boma eza intérêt. Bato ya UDPS qui marche sur les morts ya bato oyo basali ke nani, Tshilo moko na bokonzi aza na ndenge ya mayuya. S'il vous plaît, bon, respecter ce peuple pour chuter. Chuter rapidement, tout rappel. Olobi ete état de droit, Mukuna asali dénonciation. En droit, le ministère public peut être saisi soit par voie de plainte, soit par voie de dénonciation. Et si batindi ata invitation na Kingakati epa Kabila, yo moto défendre l'état de droit? Kabila, Mukuna fundi ye, Mukuna aza wapi? Vous, l'UDPS, bodéfendre Mukuna? Botika kozoba peuple. Kabondu badestituer, bobimi wapi mpona borevendiquer? S'il vous plaît, vous avez quel genre? Un groupe de 200 personnes bamati na wewa, baproclamer Tshilombo, basepeli na Limete, bobengi yango liesse populaire. Depuis que M. Félix Antoine Tshilombo a proclamé président, asali meeting populaire wapi mpona remercier peuple a voté? Na démocratie, quand tu prends le pouvoir, tu reviens devant le peuple mpona kosenga ye ata merci. Lokola bokonzi te na Kingakati, yango komonaka ya kokendaka, akokendaka koremercier. Ngaka kozela bakanga ngai, bokobanga te. Nali na liste na bango, Prince Epenge, état de droit na bango. Toali na liste ya commissariat provincial ya police: Prince Epenge, Nico Mayengele, Chantal Moboni, Adrien Malenga, Steve Kimvwata, Blanchard Mongomba. Je vous l'ai dit, état de droit na bango yango wana. Toali na liste. Akokendaka na Kingakati koremercier esika pouvoir euta, mais atikala koremercier peuple te. Même na Kasai akenda te. S'il vous plaît, s'il vous merci plaît. beaucoup. Très Botika bien. kofinga peuple. Voilà. Po peuple akonyokwama, ndeko ali jeune. Merci beaucoup, merci, Ah, merci. c'est quoi ça? Je crois que tokociter, kociter eza sous débat te. Kociter eza bopesa ba proposition. Bapaya bazobundisa biso kuna Nzala barécupérer eleki ndeko. bamabele na biso, mais Ah, biso état de aliki droit. eza makasi. Vraiment nasepeli te. Ndeko Mayengele Niko a créé confusion na moto ya bayi mboka. C'est-à-dire? Nakosenga na yo, ndeko John, mbala nsima soki ndeko moko akozwa mbala maloba mbala misato, biso nyonso mpe tozwa mbala misato, mpo naza na expérience ya plateau ya Le Peuple Parle. Moto azwaka maloba moto asuka ainfluençaka mpe opinion. Très bien, kota mbamo na kati ya sujet. Nakokɔta Voilà. mbangu te mpo na kolela na motema. Tika ngai nabimisa mai ya miso ya mokolo. Vraiment nasepeli te. Na constate mpe intolérance na bandeko babengi. Démocratie oyo biso tolobela na UDPS, état de droit biso tolobela, omoni bavaleur oyo bato omoni kocritiquer yaka facile, mais bandeko mpe bazala na mwa sens élevé ya patriotisme, bacomprendre que non, même bandeko Francis oyo toza makanisi moko na bango te, bali baza bolo te. Kokufa ya Kongo, ndeko, eza UDPS te moto ebomi yango. Bino nde boaccompagne. Nakolanda nzela wana te. Mobutu abomi mboko 32 ans, bandeko Kabila na Fidèle 22, 21 ou 22 ans. Biso toza na une année et 4 mois. Toza kosala au nom ya continuité de l'État. Toza na devoir ya kopesa basolution na baproblème ya Congolais, mais bazwa makala moto te, batia lokwa moto na biso. Bandoki ya Congo bayebani. Mwana mboka Félix Tshisekedi akomprenaki nde atali abi babikolo nyonso tokomona baa makasi oyo économie evanda, oyo budget na bango ya makasi, oyo agriculture etombamo etombama, défense to eloko ekosalaka bazala na basuccès na basecteur wana nyonso ya babikolo ya mboka na bango eza justice. Ndomo ndeko Tshisekedi abetaki sete, alobi fo nga na soutenir démarche ya installation effective ya état de droit pour que lobi justice na biso ekoma gardienne ya bavaleur républicaine, lobi Kongo ekende liboso. Mais bomoni baeffort nyonso tata mokonzi ya mboka akodéployer, bokomona badongolo miso ndenge bakobeta bakuba. Nayoki babiloko ndeko alobi ake jour installation yango na mboka Félix Tshisekedi le 24 janvier 2019 ekokani na ya ndeko Joseph Kabila na 2011. Mais ndeko alobeli bacongolais vérité te. Ndeko Kabila, le 20 décembre 2012, 2011, ntango apretaki serment na ye na Camp Tshatshi, soki na Palais de la Nation, soki na Camp Tshatshi, wa nga nangi na boloko. Ndeko Kalev Mutondo akanga ye nga le 7 novembre, nabetaki 5 mois. Na vota te na baélection ya 2011, nabimi le 23 mars 2012. Mais soki ndeko Mugabe ayaka ye moko, mais ndeko Kabila, c'est un dictateur, nani ayebi yango te? Lelo toza en coalition na ye, mais situation antérieure ya ndeko Kabila, biso tokolata mokumba wana te. Congolais nyonso ayebi que ndeko Kabila, c'est un dictateur. Et puis soi-disant prestation ya serment ya ndeko Kabila, ayibaka bokonzi ya nani? Ya mwana moko Etienne Tshisekedi. Félix abolaka rupture, oyebi que Félix Wana rupture te. Lisolo tobeta ya 2011. 2011 eza première victoire électorale ya UDPS en tant que parti politique avec son candidat président de la République, docteur Etienne Tshisekedi, mpe ya son ambe 52. Nani ayebi yango te? Mais soki ndeko Tshisekedi avotaki, aprêtaki serment le 24 janvier 2019 ye moko, pardon, chef d'état moko ya Kenya, oyebi mpona nini? Code minier oyo tokosalela lelo, le code minier en vigueur, eza na bagrand patron d'entreprise minière oyo bazalaki nsima ya ndeko Martin Fayulu Madidi, le candidat président. Akoloba lokuta oyo abundaka so eza bitumba vérité des urnes. Bandeko wana oyo baza na domaine ya mine, oyo batiaki misolo, oyo basalaki ndeko Fayulu mpo na mbala liboso amata bajet privé, bandeko wana bainfluençaki même Union africaine, balingaki batelemela élection ya ndeko Tshisekedi. Mais boyeba yango, les élections relèvent d'abord de la souveraineté d'un pays. Donc que ce chef d'état là-bas y a ou pas, le plus important, c'est que les Congolais se sont prononcés le 30 décembre, ben élire président de la République na bango Félix akoti na bokonzi. C'était le plus important. Très bien. Nakoko suka wana te parce que nayoki babiloko mosusu ebima wana. Ndeko azoloba que non, bokonzi ya Félix Tshisekedi, makambo ekosalama sous surveillance ya Kingakati. Ndeko Niko Mayengele, oyi moboti, oyi moto mpe oya juriste. Ngai na kokamwa tata lokola oyo lokuta. Mpo na nini yo nostalgie ya ndeko Kabila etikali? Nga Kabila toya koattaquer eza Kabila ya avant 2019. Kabila après 2019, il fait que toza na coalition. Nakobeta ye attaque te parce que faut toluka to harmoniser ba vie place bato baza ba problème ezangaka te. Mais ndeko ntango yango ba surveillance ya Kingakati. Ndeko wana eza lokuta mpo ba acte ndeko Tshisekedi akopose okoyebisa nga te de non bato bautaka na Kingakati bakopesa mitiki. Rapidement, Tambo Mwamba, toke na Tambo Mwamba, ba réponse mpe ozwaka ba temps ebele mpo na korépondre na motuna nango répondaka te. Très bien, c'est vrai. Toke sikoyo na makambo ya Tambo Mwamba rapidement. Voilà, rapidement chité wana. Même na rappel oyo ekoti bato ba attaquer à tort mon parti qui est l'UDPS. Rapidement, il faut éclairer l'opinion, tokotika yango boye. Rapidement, toke ma affaire Tambo Mwamba rapidement. Politique. Ndeko Félix Tshisekedi asali ba descente ebele mpona kopesa bato ba merci mpo ya lobi Félix asali yango te. Félix azalaki na Beni, Félix azalaki na île Udu, Félix azalaki kopesa bato ba merci. Félix azalaki devant l'état de la nation le 13 décembre 2019, apesaki bakongole ba merci. Yango nagendaki na kopesa merci na Kingakati. Lokuta. Joseph Kabila aza dépendant de Félix Tshisekedi. Très bien. Botika kokosa bayimbo. Très bien. Yeba yango. Merci beaucoup. Voilà. Voilà. Tambo Mwamba eza boye. Papa Tambo Mwamba. Papa Tambo Mwamba, c'est un vieillard oyo azosala soni ya bakoko. Soni pourquoi, s'il vous plaît, intolérance. S'il vous plaît. Ndeko Tambo Mwamba aza kosala soni ya ba vieillard. Merci beaucoup. Voilà. Ndeko wana na âge na ye eza âge ya sagesse. Eza mafinga te. Nabike ndeko akosala soni. Po papa wana na âge ya plus de 77 ans akoki kofinga mama wana ndenge afingaki te. Ndeko Tambo Mwamba ata majorité wana naboyi te, ata majorité mécanique baboyi kosala, baboyi kolongola ba immunité. Mais attention, la justice ne va pas s'arrêter là. Il y aura des mandats de comparution lancés contre ce papa et il va aller répondre. Très bien. Merci beaucoup. Mwana Congo Guilain, maloba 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 malobonga munayo par rapport à dossier ya Mwana Congo Tambo Mwamba ou baba efa balongola immunité na ye akende ko répondre na justice, mais yiki yiki ebeti makasi bango baza solidaire baboyi ndeko na bango Tambo Mwamba akende kuna malobonga munayo. Merci. Nga na kobeta sous société que mwana mboka Félix Tshisekedi aza bénédiction pour la République. Omoni lelo oyo démocratie ntango ezokota na kati ya mboka na biso tozobenga état de droit. Na ndenge ba téléspectateurs, na ndenge ba téléspectateurs baza kolanda biso, bato ba comprendre, ba comprendre te l'état de droit na kati ya Congo eza en marche. Nakopesa oyo ndakisa moke, moto ayibi mbongo na régime ya kala, toyokaka politicien moko alobaka Kabila totondi yo te, totondi yo te. Moto ayibi na ye mbongo lokola aza pembeni ya mokonzi ya mboka, bakosala eloko moto soki ayembeli kaka mokonzi ya mboka nzembo, il ne sera pas interpellé. Mais oyo eza bongo te, oza pembeni ya mokonzi ya mboka, osali mbeba, justice akobengani. Très bien. Eza le roi Kamere bakangi aza coupable. Non, aza mutu, aza président ya parti INC, mais soki asali mbeba, donc aza justiciable. Bakobenga ye, bakoloba teke mpo aza directeur ya cabinet ya tata mokonzi ya ekolo, bainterpelle eza eza basinyo moko. Bon, natangi na baréseaux sociaux, na confirme te, mais nayoki aza na mandat d'arrêt provisoire. Natangaki yango lobi, je ne sais pas soki eza confirme, natangi yango te, mais ekozala mbala ya yambo na mboka na biso. Tozalaka na baopération coup de poing ntango ya Jean Kimbunda, tozalaka na baopération soki opération Kinshasa soki ndenge nini, bateki babukaka babiloko na bango, mais kozala mbala ya yambo bacommerçant bafundi gouverneur ya ville ya Kinshasa, ake mpe korépondre na justice, bakangi ye. Ozo comprendre, c'est-à-dire eza état de droit, tozokende, toza koévolue petit à petit. Nde tokosenga na bandeko, c'est vrai, élection esalamaki. Ntango élection esalamaki, cour constitutionnelle nde akataki likambo ya suka, parce que mwana mboka Martin Fayulu akendaki na cour constitutionnelle, c'est areconnaîtraki justice wana. Ntango akendaki na cour constitutionnelle, cour constitutionnelle epesaki résultat. Donc likambo ya vérité des urnes, lelo bandeko bakata lisolo wana, parce que mwana mboka Félix Tshisekedi aza reconnu na Union africaine, na ONU, partout, bainstitution nyonso internationaux bazo reconnaître. Soki otali na kati ya Congo, babi mokonzi ya mboka na kati ya RDC ezali Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Mais s'il y a des faits oyo ezalaki mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi asali oyo esepelisi biso peuple te, tokotelemela ye, tokoloba, tokodénonce. Mais epai ya baninga mosusu nde tozomona ezalaka lokola haine. C'est soki moto asali likambo ya malamu, bandimaka te. Soki osali ya mabe, bamatisi yango puissance, batumbi zamba, alime la forêt. C'est pourquoi biso na niveau ya basyndicat Kotala makambo oyo eza koleka na secteur na biso, parce que soki otali ndeko Nico Mayengele, ye aza très très extrémiste, donc anti Kabila. Ye ata otuna question mosusu, akozongela kaka likambo ya Kabila. Mais le vrai problème oyo biso population tokutanaka nango, ndeko asalaka vision nango te. Soki ozwi secteur ya biso ya commerce, banda ndeko aza na secteur. Mais quand même, oyebi ke na secteur wana ke biloko eza komata makasi. Biloko eza Ezorelever sikoyo na tâche. Toza na situation moko très critique. Ndenge ozomona na mokili mobimba, eza biso te, eza mokili mobimba. Phénomène ya coronavirus eza mokili mobimba, mais na kati ya mboka na biso, soki omoni des fois biloko eza ya komela. Pourquoi tozosenga départ ya mwana mboka Gentiny Ngobila na liberté oyo bapesi biso? Yo oconfiner Gombe, okangi zanda monene. Moto aza na boutique na ye na cité, soki ateki biloko na ye, akos'approvisionner wapi? Na zanda monene. Yo sikoyo okangi yango. Ntango moto ateki biloko na ye, azoluka, aza na difficulté mpo as'approvisionner biloko, ekosala nini? C'est pourquoi tozosenga na tata mokonzi ya ekolo alamuka, azwa badécision qui s'impose, arrêter hémorragie ya baacte oyo mwana mboka Gentiny Ngobila. Et puis tosengi na procureur général po ya cour ya cassation, mokanda ezali na mesa na ye, plainte ya biso bakomesa ezali, mais toza na difficulté ya kokota na Gombe mpo mwana mboka Gentiny Ngobila aboyi tokota na Gombe. Il faut tozala kaka na makaro na ye. Yango moye tosala suivi ya dossier na biso eza te. Batinda biso bamandat ya comparution, bafungola dossier, tosamba na mwana mboka Gentiny Ngobila na lolenge batumbi biloko ya biso bacommerçant, parce que biso bacommerçant tozomona mpasi. Très bien. Pasi na secteur na biso. Merci beaucoup. Voilà, rapidement Nico Mayengele, toujours cité, toujours cité, toujours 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 cité déjà la dossier il y a Ndeko Tambwe Mwamba. Rapidement Ndeko Nico Mayengele. Tokei. Rapidement moko eza te. Ezali mpo tokomi na suka émission de. Tokei. Ndeko Francis aza agité. Alobi akolela, makila ekotanga, azwi mwa makofi mingi na motema ya Nico Mayengele, etangisi ye makila. Peuple azwi acte. Oyebi, soki bato bakomi koloba baterme comme haine, tribalisme, baza à court d'argument. C'est pas un débat scientifique. Ndeko alobi haine, moto mosusu mpe abengaki abaye tribalisme, ali à court d'argument. Toalaki na nsima papa Tshisekedi na 2011, biso nyonso toalaka bakasayen te. Toyai na nsima ya Bemba na 2006, biso nyonso toalaki nini, bangala te. Lelo mpe na nsima ya Fayulu, biso nyonso toya bato bandundu te. Donc ocomprendre ke peuple congolais alaka tribaliste te. Botika débat wana. Alobi mambo ya justice. Tozochuter déjà. Nakochuter na bato minute na ngai. Soki eza 2 minutes, ata 30 secondes, problème ya te. Peuple akocomprendre ke yo ali na ngambo ya bato ya UDPS. Wana wana. Okobotola minute yango, tala baje na yo. Accusation na yo. Tala baje na yo, okobotola nga minute. Omonanga na UDPS? Bon, ça va. Yo ali na ngambo ya UNC kasi. Te, nga na katikati. Bon, petit la minute te, ndeko. Bon, yo ali journaliste. Très bien. Yo yambo oyebi, ndeko alobi justice ali soni. Pour la première fois, le Congo a été humilié sur le plan international, mais c'est Félix Antoine Tshilombo aleki na TV5 na France 24, alobi rétrocommission oyo ezali corruption, alobi eza légal eya permis na Congo. Tala soni, 15 millions rétrocommission, andimi, alobi eyali cop cop chef de l'État cop, pouvoir na bino cop, 200 millions cop, arrestation Kamerhe cop, agression ya Zambie kuna na Katanga, na Tanganyika, cop cop na bango. Esuki wana te. Alobi Tshilombo akendaki Beni te, abandaki kokenda Rwanda epai ya Kagame, asali escale na Beni. Loba bosolo. Ntango akomi na Beni, asali escale, ake na Rwanda, avisite cimetière ya génocide ya Rwanda. Alobi na Congo génocide ya lite, areconnaître génocide ya Rwanda, cop. Akei na Uganda, 10 milliards. Monsieur, bona besoin mbongo na Congo, 10 milliards, togagner procès. Ye na Museveni basigne papier, bakomi na Cour internationale de justice, place bosiéger mpona kodédommager Congo. Bozongisa dossier wana sinedi ye ti mokolo yesu akozonga. Bino botrahir peuple. Pour chuter, ndeko abi mandat de comparution contre Alexis Tambwe. Monsieur, soyons sérieux. Omoni, vous n'avez pas été préparé. Il y a un déficit ya expertise na UDPS. Un député, un sénateur oyo balongoli immunité na ye te, aucun mandat de comparution ne peut lui être lancé. Il faut noter et aller enseigner na UDPS. Merci beaucoup. Pour chuter, s'il vous plaît, 4 secondes. Alobi moi une minute, nango 30 secondes na ngai. Rapidement. Une minute, merci mwana mboka. Ndeko alobi mais Félix Antoine Tshilombo ali reconnu dans le monde, ONU, IA, IE. Mais Mobutu aussi était reconnu, mais n'était pas démocrate. Man, sous Kabila, sous Kabila, sous Kabila, Merci beaucoup. Kabila Laurent, beaucoup. il y a eu des ministres en prison. Très bien. Merci. Ah, donc obomi mboka et aller morebo ya maponomi ya peuple. Très bien. Un président issu du vol et Après Sili, Ah, oh, banga nini. rapidement ndeko na ngai. Okobanga nini. Rapidement, tokei, tokei. Tokei, monsieur Sili. Okoyiba ndeko ya peuple. Ndeko oyibi vota peuple. Ah. Tokei. Yango bamoni kabongo. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Ndeko, babiloko eza bien te, toyoki oza na tolérance. Nakoyebi biso boye, ndeko, nazosilisa na ye ministre, nayebi na technique wana, problème eza te. Ndeko, eza boye, vérité eza boye. Ndeko alobi likambo ya rétro commission, abiki mwana mboka Félix Tshisekedi eza propre. Ndeko, oyo mobulu boye ndenge nini? Tokei, rapidement, tokei. Ozala calme, oza agité na plateau. Tokei, rapidement. Oza agité, olingi obuka mesa, tika biloko wana te. Tokei. Ndeko alobi ke rétro commission, ndeko Tshisekedi alobaka na presse internationale ke eza cop. S'il vous plaît, ndeko, tika obisire, ozo déstabiliser. Nakosi. Ozo créer confusion. Napesa image. Tika théâtre, ndeko. Ndeko Tambo Mwamba, bamabele asali Eh. ndenge afingaki mama wana, je vous le dis, il est vrai que balever baimmunité te, makambo Eza eza te. Les poursuites continueront à peser sur lui. Eza yango Bakotimela bamandat de comparution, ça n'a rien à voir na vraiment Les expertise. immunités, Tika, ndeko, likambo ya rétro commission, s'il vous plaît, s'il vous plaît, tika ndeko, eza ta na ngai. Likambo ya cope eza wa te. Omoni motema mabe Cope. soki elati bino bato, ata bokomona bolamu ya moto akosala, bokomona te. Asali. Ndeko Tshisekedi acondamné corruption, Asali. awuti kotia en place même une cellule mpo ebanda kosatake na makambo ya lutte contre la corruption. Ndeko, mpa na biso oyo eza makambo oyo esalamaka, yo oyebi yango te. Mais c'est ça le vol. Eza vol. Biso Yesu azongi lelo, mpa na biso rétro commission eza coop, eza bacommission bato basalaka. Eza moyibi na lingala. Ka biloko. Merci beaucoup. Merci Tanga code pénal. Yali moyibi. Ndeko Nico Yali Mayele. moyibi. S'il vous plaît. Yango moyibi. Biso baza badémocrate te. Toyembela ye. Tolérance, s'il vous plaît. Wana eza régime. S'il vous plaît. Nico, S'il vous plaît. Rapidement, 30 secondes. La protéger. Là, s'il vous plaît. Mais yo avocat, ngango porto plainte, yo na presse, nga na moyibi, oza na presse, nga na moyibi, ngai nayibi te, obenga moyibi, nayibi, ngai nayibi 15 millions, oza na presse, tika théâtre. Nakoloba likambo ya ndeko Kabund, nakosuka. Ndeko Kabund lelo asali lokumu, lokumu ya biso bato tobunda bitumba ya bambula. Lokumu babengani ye. Ndeko, babengani ye majorité mécanique oyo baza au service du mal, bakotravaille na peuple te. Bakata kibala. Ndeko Kabund asali mosala ndenge. Merci beaucoup. Très bien. Le combattant de l'UDPS fier. Merci beaucoup. Ndeko, Merci beaucoup. yeba yango. Ndeko Rapidement. Merci. Biso tokoloba boye, kotala makambo, S'il vous plaît, s'il vous plaît. kotala makambo eza koleka na kati ya zando, biso bateki, basyndicat tosangani: Syndicat national vendeur du Congo, Conférence syndicale du Congo, Dynamique de la masse laborieuse na CVCC, Collectif des commerçants congolais. Mokolo ya le 16 juin, toza na kabaka tano na grève, kabaka tano na marche oyo ekobanda na marché bayaka mpe tokosukisa yango na cabinet ya vice premier ministre, ministre de l'Intérieur, Nakoaccompagne. mpona kosenga révocation ya mwana mboka Gentiny Ngobila. Mokolo na bamarché nyonso ekozala fermé, boutique ekozala fermé. Tolingi quand même ke badéputé provinciaux, ntango baza kozonga, soki révocation tata mokonzi ya kosala yango te, badéputé provinciaux, bareprésente ya peuple, basala motion ya méfiance mpona kodestituer, mpona kodestituer Gentiny Constitution la modifié en 2011. Le président de la République gouverneur révoqué un l'esprit ya Voilà. Merci beaucoup. Très bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Très bien. Merci beaucoup. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Nazaka pe papa bana. Mwana nga ayokaka nga ntango nyonso nazobelela. Kaka nasi nalobaka, émission na nga eza baleine. Baleine baliaka ye na mokolo moko te. Baliaka baleine ndambo ndambo, ndambo ndambo nde baliaka baleine osi.